kubuka de la presse. Kubuka. Kubuka e. Kubuka. Omoni. Yo zamu te esprit mabe. Moli moneza na zambo. Hmm? Kubuka. Ba ebi singa eza na place moko lo bakike. Bino bat internet. Musana bino kozwa ba vie ya batu. Ba vie privée abatu ko tia na YouTube. Mais moi na moi so batu ba comprendre le soutien batu ba kamwe yo. Hmm? Hmm? Tala ndengo ti osaila nga ba émission. E bongo za na kata zambo. Hmm? E bongi penzo za na kata zamba oyoyo. Ola musa ki batu ba kufa. Ola musa mwana ya papa Damas. Ola musa mama ya ba Yannick. Yannick qui passe au Yapotote. Kubuka. Les biens mal acquis. Hein? Nenge na ebisa ko ti doit payer. Ko kansante ke. Na beta ka li solo ka pamba ka bwen. Kubuka. Ce n'est que le débit, hein? On dit maïke dig na finga yo. On dit maïke raisa na bengo mama. C'est ma fille a finga yo. On dit maïke ke. Lokolo banga kama kwa kala. Bo beba na ki, oke omizongi si. Ondima eka ofinga yo. Kubuka. Mawana yo ya. Ha? Muli mwone fweza ana zambo yo. Si mwokolo kwa solution ya Yannick. Mbongo oyo liya ya Yannick wana. Na kolande lango ti na ti. Puisque olia mbongo ya Yannick. Oya kipo sambu sanga. Kubuka. Kubuke. Lobi pena yako bondi lo na zamba. Oyo zamba wa munene kote kuna. Na kota pena kati kuna ba filimenga. Hmm? La mare na bondi lagi na 3 di matenga. Pena na oya na katikata zamba. Kubuka. Ngati na kozua. Mamu abota yo. Soki na zuye nenga noto silani. Na mubali nwa kufa. Tanke na zuye te, zama kambwebele, mama no akufa na funa zuwa ya kota minatir. Mubali no ya akufa na funa zuwa ya natia ina minatir. Hmm? Epui Yannick fwaya. Fwaya. Yo kenda kukundu la mwana ya papa Damas. 8 di matin, so tia kena minatir. Yon kubuka. Mwende nge yeli yo, ondimaki. Na bato papa nae komona yo ke yo za pli for ya YouTube. Mama na ngana bato ngo pe bizengi. Na bato ngo bizengi. Puisque bato baze na YouTube. O papa nae ko tremble nkubuka. Bazo lenga penza nkubuka ndi makambo. Kubuka. Monde to sakane liyo. Hmm. Boye bazo ye bisa yo ke ko kipe bango te ba kulemba te to lemba te poe komande mwana ko kipe bango te ba kulemba yo ti nati jiye mo bimbeza la show bato bazo ye biso ke ko kipe bango te ti ba kulemba ba kosa yo ba kosa yo Yannick fwaya. Et puis, ngana ko silisa ko suana na yo mukona ko tia mama wa bota ona minatir. Na mobali oyo kufela. Nde na kamati na tiki yo. So ki pe Yannick aye, eza 3 makambo. Nde na tiki yo. Me tanke makambo wana nanu. E ko kisa mite. Kubuka. Ngana yo ti na ti. Poto penda baza ko sanuye. Mwasi na mobali banda bavana ke na bangwa. Ah yes, un puto e. Voilà. Voilà un kubuka. Ngana ko tika yo te tinati. Ndenye zana bako tayen la bango. Poka wane. Hmm. Oya kimbangu matière quelque sensible ba mama wana mama de quatre. Hmm?
ba maman na obo ya ko finga ngai sans sana sala bino eloko sana ye ba bino bino de bato bomuna nga na television santo zala na union moko boy santo kuta na tana re de bis bino ba maman obo ya ko finga ngai e pa nkubuka soki deja obandi ko kosola fotu na ka ngulu ah banana nuko tuna ngulu kende pa docteur ba pesor enani resultat banana nuko soko yoki ka mungongo mukusa banda ko tuna ngulu kende na hopital ba pesor resultat po boza mite mama be boza bandoki boya ki ko finga ngai pourquoi boya ki ko finga ngai pourquoi. Mais ce qu'on a zonga il n'y a pas tout n'a pas bon, tu peux dire que tu as fait zonga. Si tu as maman ou tu as fait un pema. Benga akak. Mukom sobando lo baka pa nkubuka mbala moko. E kangio. Yo lubondo, soki lubondo. Hein? Oyo zaka na nanti. Lubondo ze, luze idio. Hein? Songi songi ya mama ya wana nanti ba yina yo. Ki boba moko boyo ko tia desordre na réseaux sociaux. Hmm? Yo malu bondu ze ya diyo yo. Eh, si ko zwa nine sopa yo eh. Yo kanisa ke o change nemina de show. Nu bondu ze yo de tout fina yo. Na bana no ba kuba wano tika na mboka. Hmm? Ozala ki yo lubondo yo kwakulu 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 jo kende ko komaka komba ke sensible wana ozo sepela ba demon no wana ba zo sepela eh lubondo yo luze idio place oza imbecile na yo Yesu ka binondeni bozaka ekirit batu nyo so bozaki na group boke boke ko sopa na ba nkubuka bo benga kakuna. Na mamu azaka na mverse. Ye kutu na zaki matoi mangongi. Ba peki saka ngayi. Kaka na mamu muka azaka na mverse. Mamu muka azaka na mverse abi eke. Na moni bino na mama wana. Ke ba songi songi. Nzoka nzamba lubaka na ena na minoko ya batu. Na muna ngopeku. Na kizengi msupaza na Belgique. Abana koloba bonete mutakata lolemo. Bosuka ndeni. Na kizengi mususu abana kolela na baudio. Kizengi ya mamana. Abana kolela na baudio. Yo linga kokomi sanga mwasu na butu. Quel sensible je t'aime. Je t'aime, quel sensible. Quel sensible je t'aime. Au nom de Jésus. Na bosa na kutu ne longi na ena na lole inge na e. Bancho. Hmm? Bino bo sangana kiti. Bo kanisa ki na YouTube Fox na bine zane nkubuka. Bongo shiko to sugi deni. To sali shiko ndeni. Bo mwendenge zo kamusa bino eh. Hmm? 36 e baluki 39. Hmm? Bizengi niyo sobo sangana kawana. Pobo ya kubu nisati ya sensible. Hmm? Tande botikali yolela. Botikali penza yolela. Eka musabino eh. Mutobo nomaki. Mutobo nomaki na titre ya Putino. Me mutanga komi likili. Yesu mudipimbu. Hein? Mutobo nomaki Putino. Me mutanga komi likili na tangu mukie. E kamu sibinote e.
Wana bondo luzeidi ona nanti. Mama moko a songi songi sans valeur. Mama moko ya mabe atika bana ya 45 ans na poto lubondo zeidi. Yo zela na yela yo. Yo kase sila. Hmm? Mama moko a ebise nga abike sensi baza mu Kongo me. Alors que la montabandunda si ça les minorité oui. Yo bon de l'usé idiot. Na yé la yo. Na bana no ba kuba wana ba komi na ba suki a pembe. Na sa ma pumpu na bango tika na Congo. Oko beng sa bango te. Yo ozo ko be ko bundra makamu ya Yannick. Yo bon de l'usé idiot. Na nanti. Ke bana yo eh. Si ko bo suki ndeni. Bosuki ndeni. Makita na bino bo salaki. Bozo ka sonite. Poutine na bina komi likili. Wolo. Hein? Poutine a komi likili. Likili eza bwe nani police o ya se wana penza kombo la bureau. Ya police mususu. Hmm? Nkubuka de la presse. Ah, komi ko koma titre na bonanga. Mama nanga yeto seki na moi to lembi. To seki na bala marena. To seki na baraisa. To seki. To saki en groupe. To seki, to seki. Nkubuka ma nkoko. Ozoki nko koma titre na bonanga. Yo so mona Poutine. Poutine pe ande ba bundisi na bamboka telemeli bamboke bele. Poutine na na kitsi maboko te. Poutine maboke zaka alikolo. Ba grade zaka alikolo. Me nkubuka lobi. Na bonanga. Wana titre. Kubuka. Ondima ko sambwa. Kubuka. Kubuka e. Ondima ki bato ba yelo ba yela yo. Ngana za capable ya ko limbisa mutu asalinga mabe ya mukie. Po azo swan sa yon kubuka. Na capable. Me yote. Ndoki ya mama. Na balubondo zeidi ya nanti. Mama bakuta na kina feti. Bamona kina feti kuna. Yon mtu ana France. Tande ola telaki. Batini lenga ba imagina yote. Yon lubondo zeidi yo. Hmm? Batupi bazo koma. Lubondo zeidi yo. Aza ya nzambe. Bongo boza ya nzambe sikoyo. Poutine na bina komi likili. Akomi koko manabo nanga. Bokomi sikoyo ya satana. Hmm? E kiri na bino nyo sona ba nindoke. Kiri na bino nyo sona ba tamabome. Kiri na bino nyo stu salite. Hmm? Yo lubondu ze idio yo. Bana no ba kuba wana kalate 50 ans. Oko bengi sabangote. Yo zo akubunda makambo ya Yannick. Hmm? Ke baga na yo eh? Yo kasi na bosa na yo. Na bosa na yo te. Na mama mobo ya kizengi bo ya zaka na group. Soka akote azoti nilanga ba audio. Ke sensible. Ke sensible, moi je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup, ke sensible. Je t'aime beaucoup na likaka yo. Nali kaka yo, cœur sensible, je t'aime beaucoup. Maman moko ya femme de nuit. Niama. Ngana nana. Na basi nyonso ba changa litoi. Hmm? Basi pe ba changa litoi. Ya canon. Mais yote. Ozambe bona mona na banga. O kansa mutoza na 4 lettres. Na yope makaya.
et qui n'a pas de salité. Telle est ma maman. Oui. Batouna soloka. Eh. Vous êtes là, vous avez dit à coller là. Vous avez un bal et vous avez un sinaï. Nous avons des bandoki. Bandoki. Eh. Mais batou souba zagina groupe on a souba to za tina lelo très bien sans trace. Très bien même. Donc to tika la famille. Mais ba wana pe ba ki ba dia ko. Na o ya za kuna na inverse. Wana kut ba signaler ngai. Ba komelinga na la ki se pe na bitande ba komelinga. Mama ngwa za ka peme na yo wana bo talani ba meuble. Nzoka nde nzambe alobaki a travers mama wana. Hmm? Maman a yebisi nga yebi, mwana mwana sana okomo sola na yebi diabulu, songi songi, na yebisi epe. Maman a zana Belgique. Soka zoloba mungongo moko bo kansa penda mutamalo, nganjwa ko liyeba tu sese. Oke ndeko bambana. Hmm? Bo sara ke miso pa mkubuge, sukele milondeni. Ba odio esila, ba satana. Yon kubuga yo zela, na zana yo ti na ti. Koko mate ke na bonanga. Batitra bana mikie. Batitra bana mikie. Et puis Poutino. Poutino. Il a jamais déposé Mindouki. Poutino a zaka li kolotina siko. Mais yo mouto minoma ki Poutine na réseaux sociaux. Okomo kon batitre na bonanga. Bondo luze edio. Na ye la yo. Na bana nwa 50 ao. Otika na gishasa bengi sabango. Insondongo wako.